Uta mokili ekelama esalima mibu ebele olelo eyebani te. Mbote balandi ya Vuvamu Television mpe boyei bolamu na emission mokolo mwa lelo. Emission mokolo mwa lelo oyo bomesana kolanda na etando ya bonsomi ya baindo. Vuvamu Television oyo etangisaka biso na bino manaka ya kibokoko ya baindo. Calendrier negro africain nde tolobelaka awa na emission mokolo mwa lelo. Solo bongo mpenza tolobaka ntango nyonso. Olingi kosala likambo na yo, ata kutu lelo ozomituna lelo toza mokolo nini? Oyo te, lelo toza mardi le 16 mars. Likanisi ya koloba mardi le 16 mars nde mosala ya ba chercheurs oyo bamitungisamaki mpo na koluka kosala calendrier. Nde ntango nyonso toyebisaka bino calendrier ezalaka universel te. Bato na bato bazali na calendrier na bango, bato na bato bazali na manaka na bango, kolandela lolenge batangelaki nature na bango, bipale nini oyo moi na bango, mokili na bango esalaki mpo ete bakoka bongo kosala manaka. Yango wana etindaki bakoko na biso bakoka kosala calendrier negro africain oyo ekotelaka bino na kati ya bandako na etando ya bonsomi ya bayindo. Lelo na kati ya calendrier negro africain tozali mokolo nini? Tozali nkenge mwa motoba na sanza ya sambo na bopemi ya mibale na mobu mokama na tuku misato na mibale. Tozali kokoba kaka na deuxième saison na biso oyo ezali eleko ya kianzu. Tobalisaka yango na manaka ya bapaya po ete bososoli ekoka bongo kozala. Kasi mikolo ezali koyamba mosusu toandolobaka ya biso ya bapaya, toloba mosusu te po bokoyeba deja. Lelo na kati ya calendrier greco-romain tozali mardi le 16 mars 2021. Emission mokolo mwa lelo esuka kaka te na kopesa bino manaka, totombelaka pe lisusu na banso oyo otama mokolo ya lelo mbotama elamu na bino oyo bozwi libaku ya kokomela biso te. Vom Television etombeli bino kaka bambotama elamu oyo bobotama lelo le 16 mars, pe na banso oyo bakomelaki biso lelo totombeli bango bambotama elamu. Totombeli lisusu mbotama elamu na nengwa na biso oyo azali nsadisi na direction générale nengwa Mbiya Lilandelo. Totombeli yo bambutukulu ya mbote, bambotama elamu bisika oyo ozali, po ete yo obotama na sanza ya bakonzi oyo tozali kofete kaka. Donc fete ezali kokoba po ete sanza oyo ezali sanza oyo babikisi na biso babotama, yango tozali kofete. Donc yo mpe okoma obotama mokolo ya lelo, tofete kaka elongo. Toke kuna na régie epai ya Nkumu Ngala 9 Lumière, totala ndenge babongeli. Balandi ya Vuvamu Television wana boti kolanda ba ebanson babotama lelo oyo totombeli bango bambutukulu ya mbote. Tozonga susu na ngambo ya régie, totala video du jour nini oyo tokumbelaki bino lelo. Palo te matondo mingi mfumu oyo abotamaki ye wana aye kokola. Yezu akutaki ba Romain bazokolonize Israel, yango wana bayebisaki Marie mwana no akozala nani roi likolo ya Israel mpona kobengana banani. Biso mpe ya biso mobikisi soki aye akobengana bamindele. Mission na ye ezalaki kimondele esala nini? Ekende na makambo na ye nyonso amema. Tokozongisa ye na esika oyo ye azalaki. Yango wana mondele akokoma mwindu, mwindu akokoma elingi koloba biso tokozonga bazwi, ye akozonga mputu ndenge ayelaki. Tokozwa ye na mosala. Ye akomisaka biso baesclave, ye mpe akokoma kaka esclave, akosala bilanga ata alingi ata alingi te. Mosakoli na biso si ateyaki ya me ye alobi na biso boye: botangisa bana na bino minoko na bino. Moto mwindu ntango akomiyeba kosala bengundu tokokamwisa mo. Esengeli tozonga bakonzi na mabele na tozonga bakonzi ya bomoto na biso. Nde etumba ya Mfumu Kimbangu ya 1921 aye kolongola bokonzi epai ya mundele, kozongisa yango epai ya bayi ya bayi mindele. Lokola basosolaki yango nde bakangi ye, basali nini tie na boloko. Matondo mingi balandi ya Fufam Television. Tozali kaka kosepela, feti ezali kokoba mpo ete mobu oyo mobimba feti na feti. Elili oyo bouti kolanda, toyebisaka bino ntango nyonso, ezalaka mpona kopesa bino liteya na lolenge mosusu. Kasi na sanza oyo tozali kaka kosepela, feti na feti na feti. Totondi bino, botondi bino baye oyo bopesaki biso attention na bino mpona kolanda émission mokolo mwa lelo. Tokozanga te kotonda botondi na baye oyo basali ete tokomela bino na kati ya bandako. Totondi yambo botondi na équipe technique mobimba ya Vom Télévision oyo bazali kolala te mpona kopesa bino bilili ya qualité boye. Botondi mingi epai ya tata Superlatif Simba, Superlatif. Bango bato basalaki ete tokomela bino na kati ya bandako, bazalaki na nsima ya bilili. Totondi lisusu, bazalaki ebele mpona kaka kosunga. Kordo Kivuya atikaki biso te, tata Kuba, bango nyonso ndenge asenga mpe basungaki biso na mokolo mwa lelo. Biso na bino tokutani na mikolo mizali koya. Nkenge elamu na mabota ma bino. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te uta mokili ekelama, esalima mibu ebele.